Ngana boy Walesa tena bike Walesa zongela nzambe oyo wane ko sambela na 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Walesa 2018 wana nzambe te. Mais keba na réaction ba confirmer que délivrance est simbi penati donc non pe no komi mwana nzamba solo te. Oh, na lobi ke nzamba mwana nzambe délivrance ne simbi te. Le plaisir est pour nous de vous servir et à la fois de vous savoir nombrer devant vos postes partout où vous êtes pour suivre cette grande chaîne sur net, Vie Nouvelle Média TV. Et nous sommes dans la ville-province de Kinshasa, là où nous vous présentons, là où aujourd'hui beaucoup de gens vous serez surpris par rapport à cette affaire nation, donc notre émission d'aujourd'hui là. Et comme je disais là tantôt, dans la ville-province de Kinshasa. Et merci à tous les amis, partout où vous êtes, dans toute la planète, hein, toute l'humanité, partout où vous êtes, vous aimez bien votre chaîne Vie Nouvelle Média TV. Et on ne peut jamais prendre l'avion, décoller déjà dans cette émission Affaires Nation sans pour autant dire un grand merci à notre Seigneur et à celui qu'on appelle Ogi Mungu, les visionnaires avec une vision de grandes envergures. Et merci à Michel Koé qui est derrière cette caméra, qui assure et assume côté vue. Et on est là. Avec notre invité, nous sommes bilingues. On a vraiment un solo là, beaucoup comprendre Makambo et Zolika Lelo na ville province à Kinshasa. Tous au PCM mon micro d'abord on a déjà qu'on introduire hier. Azala vraiment très à l'aise dans Affaires Nation pour la première fois na chaîne Oyamonene Vie Nouvelle Média TV. Bonjour papa Guy. T'es na frère Guy Moleka. Bonjour. Oui, frère Guy Moleka, papa Guy, donc Moutouma Okaka. Et frère Guy Moleka, Babi Lelo, Bamisou Bazolo Bake, Olingo ça la buzz. Belé, parce que moi j'ai parlé avec quelques personnes, Balobi que non, Ozolingo ça la buzz. Autour de Marambo, Nyon Sotozo Kalelo. D'abord, réaction, on a nous, Yaliboso. Ils ont un buzz, monté dans Zolinga Sala. Moutou Oya connaît la vérité. Moutouana. Bato balinga kalokuta baolinga mutu wana te mutu pe oyaza muta masonge soka zi problème bato na ya masonge baoza toujours simana parce que jamais bakotika équipe na yango epola nde yango eloko ezoleka na kati ya Kinshasa. Oui, yango ezoleka na kati ya ville province ya Kinshasa, un petit recul donc tozo na moi simamuke frère Guy Moleka Nabi Kaeza, histoire est moi live vraiment mais to lingi juste to moi qui au résumé au synthétiser comme muke vraiment. Frère Guy Moleka azanani to azalaka nani parce que mingi lelo ba yoka comme on a Guy Moleka na Kinshasa na Congo na Afrique partout dans le monde mais mingi bazoe ba bien te ou expliquer ba moi que oza vraiment nani. Oui, merci mon frère. Guy Moleka oyo batu bayebi na o batu bayebi te ezali ngayeyo. Guy Moleka oyo bayembi na ba musicien Guy Moleka oyo bayebi na Kinshasa na kombo ya Guy Moleka 007 James Charlie as depuis la guerre de 100 ans. Ba bayoka ba kombo wana na ba nzembo ya ba musique profane ndenge na chrétien on ba ba musique profane ya ba kombo wana bayoka ngona ba nzembo pe bayoka ngona ba nzembo donc la personne là c'est moi. Alors à l'époque nazalaki un grand magicien, c'est-à-dire, c'est tout un magicien, il a dit juste pour que Bino Bandekobo comprenne, un grand maître, impossible, on a qui roi Nakati, il y a monde, il y a ténèbres, on a là qui a une troisième puissance en Afrique, cinquième dans le monde. Guy Moleka Oyo, ayaki na la magie na ye, tango akomi. Alingaki po batu baye akenaki kopona père spirituel na ye na kombo ya champion Edingwe parce que ayaki kokuta champion Edingwe moto na ngengela locomotive ki filme yende azalaki seigneur na kati ya Congo RDC. Alors taonga na ye ba déplacement belé ko bakisa ba cour ba mbebele poza eloko na kutina na kata famille ko bakisa ba biloko wana nyonso tout. Tant on a pas cours na silisi na yako sisa na Nigeria na yako zonga Kinshasa tant on a commis Kinshasa na 1900
non na quelque pour na kutaka pillage moko samara na Kinshasa après yango ndenga pe na yeko koma nde na yeko pona père spirituel na ngai champion Edingwe parce que yenda zaki seigneur ya makamwana na kati ya RDC yango na kende ko pona ye na se présenter ke pa na ye ayebaka ngai pe toyebanaki donc azali lokola papa na ngai ya molimo na monde satanique. C'est ça Guy Moleka wana ngai le na koma lelo frère Guy Moleka. Donc Guy Moleka eza non na ngai 007 eza matricule oyo nga nazwi na kati ya monde na misère. Misère wana bo comprendre 007 utne po masa bo swaka comme na luenge to nga James Charité. Na ça non vérité. Comme wana nga nazwi yango na kati ya misère. Misère satanique. C'est-à-dire que James Charlie oyebi na koma Roger mort. Anglais ou akoma américain tourna film wana. Eza mystère moko boye et anglophone. Et tellement nango depuis ya kufa mutaoka ko simba ngwa zate. Tonga na sa betite na kompi na niveau wana et ça yiki na kene ko zwa ngwa zaka épée tellement dans les vides. Épée ana tellement dans les vides eza ke mutako zwa épée wana yem ta traverser place na na fait. Fait wana soko lekango ko ruta trône, oko vendre la trône na ozima moko couronne o tena mutu yo komi roi. Nga na betite na zonga place wana 13 fois 14e fois na kenda na réussira nde nazwaki épée wana na pouvoir wana na yaka nango na yeko pona siko père spirituel na ngai champion Edingwe. Et frère Guy Moleka Tokindengo, en tout cas, vous avez expliqué bien, déjà, tous vous décollé, vous avez explicité même, code et tout, 00 et tout. Mais si que nous sommes dans combo, nani a pesayo, tout le monde dans le mystique et tout. Au coup, nani, ou yazo pesayo, yazo baptisé, a pesio ba combo, si yo moro ya osala choix, ya ko pona père spirituel na yo Edingwe. Mais d'abord, nani a pesayo ba combo na nyos. Merci beaucoup. Naza mwana yo na botam na pouvoir et na talibu mama na ngai. Na âge ya 2 ans pouvoir na ngai komi ko manifester. Tant pouvoir na ngai komi ko manifester dans ma message so bito na mamanya surtout to robe na temps. Ya ina serpa mo anako ya onga anako za na ye. Bat ba yebi yango. Na âge ya 7 ans na omeko za na léopard mo kaka uniquement ko tala ngai. Na bana ko benge mbwa chien. Taka so to ba kinwa. So na lungu na qu'est-ce que au internat na mboka kuna ba âge ba 7 ans. Papa na ngati na internat kuna o ketana kende kuna ende scope na deuxième baptême. Pour premier baptême na zona 2 ans. Parce que vous avez le deuxième baptême. On est interné précisément dans la province. Zaki précisément dans Équateur, dans la ville de Lisala, interné comme nango la passionna Boyangi. Donc ils allaient conventionné catholique. Oui. Nazaki interna wana. Alors, tant que na comme na 3e primaire, ils allaient mukolo mususu na butu, na epete taka ngana za mwana. Na moni koko na ngai parce que koko na ngai il avait beaucoup d'argent. Papa et papa na nga moleka. Na moni po nga wala na chambre nga mona ute vacances, na bimé vacances na yo, pa ba koko. Na ba ke na passer vacances, on a passé vacances wana. Et puis na ozong internat, biloko na nguta Kinshasa yaka. Et ça est-ce que OK? Tant na ye, na vandi quelque temps, na mona ka mo konsu na butu koko mususu, oyo azaki ndeko ya koko ya bota papa na ngai aye. Tozova na epa c'est jour mo na butu nga na éviter ezaka na masuwa mo babe na chachi connaît chachi ezana na libongo siko biso nda place na ngomba bat babi na lisala place nga na vandaki na avenue mama emo hôpital général avenue mama emo pona okitawanda kwa otase ya source kuna so so tala likolo ya sima sele ndako ezaki na ya koko na ngai ero aboyebi ya ba patron ba vanda kuna kota zeka bato nazo ba na Équateur ba yebi ke esika nazo loba na lisala ezali kuna na tango pe na moni ele voilà donc na tango kwa na d'école na lisala na zongi ba magie na ngai ebandi ko mata so na mosama ka mususu ngamo na oyebati na osama ka na zo yebati na ko koma na âge ya 17 ans na kei congé ya campagne jise pa ya koko na ngai na île Kamina na frontière ya Kinshasa na Brazzaville. Tant na kei kuna tozo sukola mai et ça les sikoyo ke libongo ba mama ezaka bo donc ya basi eza boye ya mbale ya basi ya mbale likolo ya ba mama na si so to ye monita ka na ba secteur wana toilette sengaka na ba bisikoko daka mwa ba bisobe mwa bilo mwa mpo banganda na ba toilette ezalaka te na yo ka bo yike sa bangala toilette mai ngasko na pusa na pembe na mai sobe na lo na sa mwa besoin tant na komi personne na ekuta na
chaînette ya argent miroir na peine na lokoti babiloko wana na kei na yango tant na ye na yango na kutana na cousin nga zakana il s'appelle bon cousin na ngai ye le waza ma boko mila etro ngabi biloko na lokoti o bisuna ya moni yango ya iba biloko batu na boma na okena ngo interna na bomi biloko wana tant na bomi biloko wana après quelque temps na ye komona wana nga za 17 ans na ye komona mwasi moko aye kokomela ngai aye kozala ba âge ya ba 21 ans ou 22 ans soki na kobosana te 21 ans ou 22 ans tant akomeli nga une belle femme à l'époque là moi je connais pas maman basi ngane na vanda maman basi na ko yeba ngona ba âge moi ba 27 ans pour na kona fa mo trop noble toza serré et puis toza fermé na éducation ya famille donc mamukutu ya ki mwasi na sikia ko yeba na mutu ke mwasi na mbali bazala so ndenge nini to yiko ba roman à l'époque de nous c'était des romans pourtant un roman za mwana mukoko tanga yango te faut à moi âgé pour na otanga roman à l'époque là ils avaient ba série alors na ko zape roman na ko tanga tango skoyo moi ça na ko komela nga une belle femme a comme le roi maîtresse na ngai alors na éclaircissement ya émission na biso faut ba na mboka pe ba na nyoso mboka libanda bande ko na nga nyoso na ba étranger bazoka munoko na zoluba balanda malamu tango mwasi ana ko koma nde abandi ko enseigner ngai tango ani ko enseigner ngai première fois tokuta nga na ye alobela nga munoko moko na yoka ngote abetanga na matama na nga boye na matoyi tango abeti nga ba mona soko na susumuki na yoki yango siko nazali na joie mingi ya komona po elle était belle siko lokwa nga za kino na otanga ba village tango nazo moni na monde moi kinoise mo photo rato zalaka na ye nde akomesi ko lakisanga siko ba langue oyo ya milimo kokotanga na kata ba mai ko lakisanga siko yo profondeur ya magie donc azaki sirène donc une belle femme donc imagine eso na kopesa mwa muke ndeko nanga mwa solimbisa na otanga komona ye imagine eso na kopesa mwa muke omoni à l'époque oyo sœur na ngai o azepa ya grand na ngai grand frère na ngai Agbepa Antoine sœur na ngai Cindy à l'époque ya bana musique omoni beauté moya zara na ngoboye na coiffure wana sikoyo moi ça na yela nga zala nengwa na ane sukebilité ana okata so na peso ba bataille ya on appelle ndeko moi si limbisa peut-être ça na taille comme non mais les ande taille na yo nde salike na ko différencier pour taille wana ozaki na ngo pe na tika donc vous avez maintenant qui taille wana maintenant qui ozaki pe na yo textuellement sirène noire textuellement yi ozomona jour à liboso na mona Cindy le cœur na télévision ote ko faire des musiciens moko moi si tant na télé Cindy le cœur na zongi na ba image akala na batu bakokanaka ndeni moi soyo ana beauté ya mutana kuuta na mai ozomona na komana ba observation ta Cindy na moni ya za ne muta mokili batu ka bakokana soit pe ya bota misima ayeni kozo elongi wana donc c'était comme ça d'un mois banda uta na mai sirène yemutu vraiment encadré yo yemutu vraiment intronisé yo a cotisé vraiment na mambongo na formé yo et après la suite comme que tant na comme des praticiens na comme des donc muto na no sala et comme ce ko lukake ndenge ya zana azana e kuna to toujours à contact et puis à l'accès nga pe ba niveau misusu na rati ya mai oyo ke na ko kende so ba niveau na na okoma wana omona représentant nango azaka na Nigeria faut ozo obimesu na mai ozo nga Nigeria boke bosololi par rapport au sale voyage hein o ba ebi na kombo to benga kana o sale voyage pona ba kombo ba limisanga na ko benga ngote ponga monde ya zonye parce que so ozo bombo tanga ezo ndi ozo banga nan moi ba retomber ba bilo mo ozo ngela yo ezali ba oto benga ba voyage invisible na ba voyage benga voyage ancestral oyo ke na zukaka eloko mona tiena se na mama na Londres zongi pa na Congo ozomona nde sikoyo ebana ko sala ba biloko wana soki yo za nango na komi kuna po za ba département na komi na département bino département o représentant na Togo je suis obligé de que na ozonga fona ça tout
naza contact ya moto ya Togo wana tana koma so ezaki yako ya mazuzu pratique moko to kuta na monde spirituel to kuta na monde spirituel soit ngai pe na okende na sa pratique na ngai na kena na monde spirituel to kuta to sali ba faire na biso to kepe to comme na mboka na Togo na vani pe na Togo kuna peut-être 2 semaines 3 semaines a pe na Kinshasa bat bazomona na nga na nga na okenda nga classe mais wana ngai te nga na za nga kuna po nga ne ko quadruplé nga na ko na 4 na Équateur na ba Congo na Kin na pe na Brazza donc ndemba pasteur musu lelo ba ça biso ke non bokoyi bomone na Kinshasa mais on ça la campagne musu na États-Unis na ville moko donc bozo moni musu azana Burundi eza na solo na lobi au moins ba passer ba sali ya mbongo ba sali ya Nzambe te ba sali ya mbongo tala ba église na bango eza inachevé kende na ba compte na na banque po nga za mwana banquier papa la nga banquier nga mo pe na zaliawa na économiste na sali comptabilité donc mama mbongo ndenga na yebi nga classe ya mbongo dans l'administration financière ya ngonde ba étude oyo ngai na sali bana humanité tina université na ngai soko kena ba compte bancaire okomona la patronne aota kokufa o aleka ba onyo sona mbongo aota kokufa na ndenga Congo mais na o aleki bango tu na mbongo eza Nigeria wana za alimentaire j'appelle le vainqueur ti par exemple église na Nigeria kuna kwa stade de martiro ça Nzamba solo wande yo yebi yo lingi bandi nyo ta Congo do yo ne ozana Jésus Christ kutu Jésus Christ mwana Nzambe ande ko tambola nde bamboka na bamboka yo lingo za sika mo ba nyoto mboka mbasa melepa na yo ovanza yango place nini o mo te ko monde panda aluminium ozo benda nde bato baya kote moko boy simango jura ngo bozika na bango yo sko le ba na musuni na njoto nde baba ke no ndenge biso to tela monde to ebike foko zo ane bana Nzambe ko mona kata libunga pour que Nzamba se retrouve na bato te lelo nga na de valeur parce que na za susukula tenga na oyo les lozes soukuna te dans la Bible on a affaire à celui qu'on appelle Guy Moleka les lotos vraiment tant on a vu une nouvelle média TV na Ogi Mungu les visionnaires avec une vision de grandes envergures et tout solo là vraiment tout solo là moi parce que tout ça on a bandeli à expliquer biso moi place à outil nan ndenge mamba ngo bandaki nan ndenge tozo vendre la sujet où ils a lelo na actualité oh vraiment mais libiso awa to mokuta na frère na biso ndeko na biso Guy Moleka mais c'est que frère Guy Moleka la fiwana okuta na ye a formé à l'acquisition mambo belé au commune à Kinshasa ba mise ba yembio poto ke moi rapide siko ezaki ndenge nini bon au monde na kata monde na biso o to na ngo lelo monde ya monde matolo moto soki aza na posa eloko wana soko pesie a peso ba kombo nyonso akokumisa ndenge ya lingi pomba la sima soka ye azwa donc si tu n'as pas l'argent na kata Kinshasa donc oza moto te mais quelqu'un ko toucher ka $50,000 lelo oseka ka action même ne vande ko na ba journaliste na ko benga yo to senga na mo émission moko boye na se moi campagne moko tant yo ko bwa kango na net automatiquement nga na se nini na yebani yo pe na foti droit na yo ya nini ya musala na transport na yo nde yango siko koyebana o ezala kata Congo congolais alingi na yeba koyebana moko boye avandi na ye azana ye eloko te mais ba benga moko boye o mufinu kwa ngaba avandi na ye bo ba benga ye moko boye tengane njungu alemba o mona passer moi avandi na ye bo la zaka passer o tenga mbanga Jésus passer moi la vandi na ye bo te o tenga ita ya Jésus donc c'est-à-dire que ba sinoga moko boye oyo batu balingi ko utiliser yango toujours po azala top. C'est-à-dire que Congolais soit battu le ba monde nyon surtout alingi il faut batiaye ka ezala ba joueur ezala ba musicien ezala ba pasteur ezala biso ba monde tozalaki ya ba grand maître ezala ba monde ba frère na ngai ba o à l'époque là ba marabout ezala ba monde ya ba ndeko na ngai o mususu ya monde wana o mususu na notre biti ba ndeko te ba bana bitina zo ba o bino benga ba ndoki les sorciers donc et puis
na ba esprit to bengaka ba esprit transporteur, ba esprit du vent, ba esprit de la terre, esprit des forêts, ba esprit parallèle, na ba esprit da advance. Donc il ba époque wana. Zomona. Alors mili moyen to ndenge zana exista na kata mokili oyo. Ndenge yango existaka. C'est-à-dire que ba salela yango bazali. Ndenge ba salela yango, ezaka bato balingo yebana. Soko za musicien lingo yebana. Okono zo yebana te. Soko yebinzela wana. OK. C'est pour ça musicien que nzamba pesa don ane pa na yo. Okomona pe o ke liboso. C'est pour ça musicien que non, ezo senga ke foyo kende ka koluka makambo wana. O kende pona sikisa makambo na yo. Faut pas ça venir na yo. Tous les abonnés fidèles de cette chaîne, Vie Nouvelle Média TV, vous ne serez jamais déçus, et surtout dans cette émission Affaires Nation, parce qu'il est là vraiment ton lobby, sa frère Guy, a expliqué à l'oba vraiment, mingi au pénal à l'obité. Et frère Guy Moleka, Kombo Kenda Sango, Toebindé Marambo Kenda, na Kinshasa, mais Tongo Moussou to la Mouiga Aboué, frère Guy Moleka, Abouaki, Nyon Sozagi Nango. Kombo Yebanaki, Baïba qui est homme d'affaires, Baïba qui est mécène et à culture, il y a Marambo Bele musique, mais matin, tout le monde, Guimon les maintenant travailler na Banzungu, Guimon les maintenant travailler na Babilo Bele, na église Moko, na ville province, il y a Kinshasa. Bete la bisonanu. Ba pasteur, Toebi ba pasteur et Bele na ville province à Kinshasa na RDC, oh ba koka robon lisa o muté maté. Oh peut-être au banda ondi maté, Marambo Bele, mais et comment qui nini pasteur Moko, un évangéliste dans la ville province de Kinshasa, à convaincre you au bon la mutema. Ngamon a la pasteur. Dans une église où il y a 3000 et quelques personnes. L'église où il a existé Tilelo. Ils ont un Kimbantek. Les églises à mon néné. Batte belé. Quand est-ce qu'il y a pasteur Wala qui Guimon les Kawana? Mais on a des églises, il y a un Makamuna aussi. Makamuna on peut même pas des millions de bata roba pembe. Ba pasteur nanga bata roba bleu ciel. Ngamoko bata roba bleu ciel na chapeau ya noir. Hein? Au moment où on a Nigeria, on a noir. Ngamo Sugoyo, et que Seigneur grand à l'époque là, on avait un noir, ceinture à rouge, taqué à rouge na mutu, avec un nangai na vandi. Mais on va au théâtre, on a reçu ça. Tout le théâtre, selon ancestral, selon culte toza nango, selon makamoto anango. Ce qui a accepté au vandi. Mais si koyo Seigneur l'église, trouvé bana nous dénomination église on vous précisément la commune nini na Kinshasa et ce que on doit risquer autant l'épisode des pasteurs ou bana y a une église parce que mingi moi j'ai à parler avec des gens ba lobby que non Guimon les cas azo luga ça l'année buzz et ninga banaki déjà télévision localement na Kinshasa pour na ninga tika babiloko et tout mais après azo continuer na encore car on a processus wana azo luga comme on est matin sous omoni eloko na lo bande kuna ngai vraiment bo salaka makamu oyo bana nzambe basalaka Bible lobi ne jugez point lorsque vous jugez on vous jugera ngai Guimon le kamunoko na ngai ekenai kolobake na fesi bikeko e pa passer Claude Kabundu alesa na tiki kindoki na tiki magie na tiki seigneur na tiki roi na tiki grand maître na komi frère en Christ. Si vous avez témoignage bondimi, si vous avez un bondi mate poani bande konangako, kasi no bosunganga na losamu bisika bozali. Kosambela pona ngai. Soki mabe zali nzamba limbisa ngai. Mais pona nga na yebike na sa repentance na ngai, na sala témoignage mais témoignage ezali seulement une année à ona ya mambo ya ngana passé wale sana champion dingwe. Donc les 43 ans na ngande nano na sa témoignage na yangote. Donc et loko etikali nde yangwana mais bana na nzambe ba frère ba sœur botika kokanisa ma benza ma pesa bine tumbu Guimon le kana Kinshasa ndé na posa une question parce que to côté est-ce qu'on a réponse pour qui met au moins mingi tozonga pena wana Guimon le katolandi biso nyonso na Réveil TV chaîne ya évangéliste munene na RDC à ville province Kinshasa évangéliste Walesa Kabudi Walesa Guimon le kendo tiki nyonso et yo mo peut certifier ou confirmer que ça la témoignage au tika nyonso et tout mais est-ce que lelo ninyeza entre yo l'évangéliste Kabudi Walesa problème isa resitué wapi précisément
bato bazo comprendre te ndenge tobandaki lisolo oyo ba frère nanga ba sœur nangai ya Kinshasa ya Europe Amérique Asie ba sœur nanga Montréal ba sœur nanga nyonso ya église nangai bolanda ngai na ba frère ngai Guy Moleka naza seigneur o nazalaki roi et seigneur na monde nazali grand maître. Alors faut beaucoup comprendre ngai na nzela ya Jésus Christ nazana besoin nazala mwana ya Nzambe ta nga na komi Nzambe alakisi ngai évangéliste Claude Kabundu wa Lesa. Nzambe alakisi nde nini yoza ina na makambu wana na otika ite seigneur na église ki tira likolo yoza na se mais Nzambe alakisi nde nini bana jozo ba révélation sur la Nzambe na lukuto tika mambo. Bon, au moins soki na kendaki bongo na ngana na kata na mukuse pour que na émission na peut-être ko za temps au ça zo ndenge nini. C'est-à-dire les aboyés. Tant que sali ba combat wana entre ba champion Edingwe, hein, ba grand maître Belé, le quoi ba grand maître Vipère, ba grand maître Lebo, ba ndeko nanga Vasco, oya comme le frère en Christ, ba hein Ebele bazali donc ba saki ba soutien wana ba grand maître ba le quoi ba of king Zombia donc Ebele. Comment sauter comme na suka le quoi nanga Zasko fils aimé. On a lingaike nami la sakenga na komisi na suka tina na bina no wale se fa dae kaka pona justice to longaki so nga linga ke adaye sikoyo na nenga makamu na nga na benda siko batu na yana nyoso tu batonda siko na nenga église na ngai po ba wana ba pe na ba famille oké na za pe na besoin ya ba tete za ngata ba famille wana ekota shenga na église na nga na récupérer batu na ye to na sali bataki wana e meminga siko na biloko mo na comprendre te na perdre banami balo babotama na perdre mwasi na zemi na perdre ba remorque mituka bandako eziki nazonge pa seigneur na ngai seigneur siko na benga ponga la guide ya seigneur ozo comprendre siko on a benga siko seigneur o to benga siko yo mon seigneur et dit moi siko lokola batu o to benga siko yo ba demi mon seigneur ozo comprendre demi seigneur na sasi nini bango baza bato bakende makambo wana batutango bazo sikoyo ba titre moko boye apesa bango doza ba titre moko boye ndenga zana atoza na nguya koleka ye yoko simba ete titre na yende zo compter kwa fonction ozomona ata mokile ko mi grand maître ye pas za grand maître bokokani oke de ville même na Nigeria o na Togo na Benin o na Zimbabwe ye bake edingo kaka yene ba pona po na Congo yazali après ba monseigneur taboso edingo blague te na sa ile campagne te na kumisi na ngapete mais edingo azasu mutakisi te azande kisi donc yangwana ona lo na yebisi bino alors nde sala siko ke elle nga yeko toyo ngapesko na komi monseigneur. Oui, frère Guy Moleka, vous avez vraiment explicité. Tu bandi no ndengo ba rencontre nyo so salaki avec une dame et tout ndenge ki we Kinshasa, mambo kei et tilelo Guy Moleka combo vraiment en actualité. Et au coup un évangéliste Kabundu Walesa. Betele biso no moli solo ke ndenge ni o lelo tozoyoka car place au ndenge sala témoignage, place au ndenge sala dépôt ya ba mambo nyonso bandeko sala. On dit nini délivrance c'est simbagité. On dirait aux ongeli bamam na yo, bisanzo sanzaki aux ongeli yango. Et bazo croire na yo lisusu te, o échapper bango na maboko. Eza nini? Kaka ndenge bo atakaka ye, eza yi stratégie politique na bino bo ataka ki ye. Yo zui ba retomber na yo, nzambe na ye, atalimi atalika na yo, situation na yo, okei, au mileli, maintenant eza yi piège pour nous saler sous mabe physique, monter les poisons Tony. Na ba mission nyonso na sali vraiment et là on a sepelé mission na osala ngana yo ndinga na osala ngo vraiment bon Nzambe ki Jésus za na kati be mission na sali awa ezana bato musu ba otuna nga mituna oyezo pesa nga kanda sona bi kanda parce que ya Jésus Christ pe asilika ka panza bato na église ezara na tina c'est-à-dire que kanda ebandaka kala
ba mona ka oya ngate ya na se ba nzemba bali misangaye bitumba ya ngai na passé walesa na champion dingo to ba batiki ba moni ki na justice to na justice mamango esi nango bon ba droit de justice Cécilie esengi ke to tika nga siko na biki na semno ke esengi fona continuer na battre ye na liwa pour que na récupérer bandimine pour ça na battre ke na nga za bandimine pour na longa de église mobimba na tuti papa wana longa église momanen ko bota ba ya bino ba soda bozana ba mo simba général bana walesa ba accident amona ba scandale na yo ka sa mona ngote amona ngo OK to évolue ouais vous comprenez alors tant na mone ko bonga moni ya muto be na ko battre ba ni ne apesima de dédommagement na ko battre e pe sko na za bandimina e tant na attaquer ye ça dit que na l'équipe de ba soda na e na ko pas président na ko tati pa na mama na moto ya sakana tele ya Jésus Christ mama na moto non moi bien maman ne peut pas se vendre sko yango donc et donc on a pesa nga sko passe na kanda o matata so akimoleka akimoleka na Seigneur roi banini hein amoni o aller avec bela misiki ya Jésus Christ akimoleka déposer bilo wana passer okimisi bonzambe osali nini yango po ekima nde bakanda akimole kote lali yangwana ye forza na bonzambe wana po ngana yakine pa na yo po ngana gagner nde bonzambe wana ngafina bima passer sima na yo mais yo sikoyo tant yo salinga délivrance eloko ya délivrance nde esimbite tant to ke ko so baptême au moins berel papa baptême wana ngazo yango nde basara te baptême basameli mutu banini na kokota na mai na milimo bakangi ngai na sepena ngote bon ça papa na ngaza wapi ozomona so to bakanda pene matisi ko yo mais est-ce que yemo évangéliste Kabundu Wale ça zaï présent mais tant ya tindi batu ba pese rapport tant ba pese rapport faut réagir yesi ko yo ne yo na bakake ngai na Seigneur côté na utaki donc délivrance na ngai papa Wale samza ngai simba ngai ba mba bo yango poani po ngai mo ke lo makasi ya ndambe papa Wale nga simanga y compris na batu oyo ya nga benga ba dia ke makasi nga tiki na ngata centre de réveil spirituel ba vandi ba concentrer ngai selon ma commune nga bible komi na de nzamba batali sarabango batali yango mais Seigneur longo na nga na monde na oti boye na ngai délivrance soki ya 4 minutes 30 minutes combien donc bozongi singa na ndako bozongi singa ya ndako moko boye ba couleur tout bozomona na si caméra rozo yango bana porte bango e ba couleur mo trop signifique ndako na vandi biloko tout eza soma na kibonga kisi alors na za mutu mo boye na ndenga bosembo eza ko senga te na ndenga vérité nde papa za akana pe soka za na idea na te fe ba pesa yi na za mutu mo ate pa na vandi pona za na kana mwana na Belgique lobi soit pas na vanda soit papa abi o ada mwana papa za mbongo azimwa ndako mo atenga na vanda ngawana ndako etikali délivrance papa bongo la ba couleur oyo balonga ba pona na expliquer ba na expliquer ba mnyo tout so ka za expliquer bongo ba couleur oyo ezo so ndako mwana nzambe na se nini na ekozonga mais bango batinga na zonga na ndako yango eloko changer ate place balongo le temple ba se prière te ba délivrer yango te mwana nga na zani na ndako awa ba délivrer ete ozomona biloko ndako nde vandi boye ba délivrer yango te lelo zomona ba TV zo sikanga ta na otala film na otala match ya coupe du monde na télévision ya 14 ou 21 pour na ba ko distribuer ba TV mikemi kana ba sharp wana ozomona pour nani ba TV ziki ngake papa na véhiculer na ali papa ya mapangu na ko luka bonzambe na ko lukelo ko mususu te ndenge batu mususu bazolinga ba interpréter na lolenge na bango mais ezalaka juste correction na wala papa ke elo boka ko sala yango yango na po omoni monde wana bazaka makambe belé alors na bo Jésus ne na ba ka ke muté bonga oyo ba bolamu na mabe tant yo bika bolamu ozo ba ko défendre mamu to ka omoni Jésus qui sibe abia musutu ko sala na nzoto na bino mo bolonga ngai pe na babundela bino mais yo mona faut ça nini o banda so yo samelo samote Jésus akoya te
Vous comprenez? Donc, frère Guimole, que vous reconnaître que évangéliste Kabundu Walesa Wazolanda aussi Koyo, Azam Osali Nzambe ya solo. Mais seulement, entourage naye, ne ba memi maramou bien te. Vous reconnaître en. Mais na ko reconnaître te ndengenine. Papa benganga Guy Walesa. Abenganga Guy Walesa. Na linga mission na sala ngona no. Na parler si père na ngai nanu. Papa benganga Guy Walesa. Mais ba on va se ba biloko wana te. On a sengi wana. En plus au moins délivrance na ngai ezaki loko moko so ba sala ngai délivrance. Ba makilo wana mo nezo bima wana ezaki ba no ba se so la makila. Donc ce basali ngai délivrance. Bokende nazana babisiko ngana tika babiloko. Na ça ba voyage mon ancestral na comment na cimetière ya Jet na Bruxelles. Ozo transport ya ni ya 3051 pour okoma na nini aller na Belgique ayebi. Ozo mona cimetière ya Jet ozo transport ya 3051 okoma na cimetière wana. Tika babiloko kuna. Ezana biloko ngana tika kuna so babiloko wadangu parce évangéliste ya bani makambu ya ngai biloko ya sa nini ezala kité. Ba ezana baboma ba Brazzaville bani biloko wana surtout elimwa ete mso ezana nini. Ve ama mbesimbi tanga nonga comme frère à Christ zo abo boaka la mai zo abo tumba ba bo tu basala ba bo ese nini ezongi. Si on avait souvent na Belgique kuna na Jet na cimetière na Jet bango ba se transformer na ba tortille mi balé ba bimi ananda kuna na cuisine na chapta to fungola on ya okanga elo na mweke danger on est to vandi awa na kati ya ndaku mamboza ezali awa toke na caméra tokende tokenda preto évolue mona na limna masolo na ozomona siko nazonga na palais boye les fans de sango papa toi tu as acheté les tortilles la tortille pardon moi j'ai acheté la tortille oh et comme ndenge nini vous comprenez camarade de moi yakiawa oh papa ils sont venus dès oh ezaki moko bakoyi mbale naziona non sérieux nini oh mon frère na kelima me bani na kota boye deko ba pena ba olanda nga na benda porte na bima libana zo bana prière église moza liboso na nga yawa na ke na société d'intercesseur ba bengi passer na ngwa e passer bena ba biso ya nga ngamu na nga yabwe akoya bena we prière ya osakala te donc mais ba ko ba wali mwati misiki ngape mwana ko ta mpandi wana za sote to kangi palais to kangi chambre wana ngana otaka na chambre na mwana pa otaka na chambre na ye siko bana wa curiosité zo ka bango trop mwana muke ake simba kobana na za kidi ba mwana ko na bakobana papa j'étais venu là-bas là tu as mis des tortilles moi bana fungola mwana âge à 7 ans na oye bisele gonini oyo zo pekisa oyo ado sala ndo mwana benga mama partir à Belgique basaki moi aide wana batina ki billet yaki po bano za bi mwana za congé za ki da projet akala ba ko zo mwana donc ala dans Belgique akomi mwana nga ko tozali jansi bai papa za Kinshasa na koya moza calme na ko mona ngai na ko koma kuna mwana na Belgique siko papa za na Kinshasa mwana za na Belgique et l'homme au souleva qui au lobaki mbango bi papa na mona na moto mais zongela ki bunzambi wana et tout donc lelo évangéliste abimi moi abungi moi to lien peno lobani message za gine oye bani banana ba Moïse na ba Abraham e bani na ba Abraham likama ko bungi sa mon Saint-Esprit e bani na Walesa te so na zo corriger wana parce que bunzambi on na mona pas passer ka bundu Walesa ya onde nga na yaki zo aponga pena za la bongo pona yabeke na ozo ngo po nzamba batu nyonso mais na komi kuna na ebite soki orgueil so pele oni sali Walesa so pele oni azana ngoe so pele oni mbrouiller papa na nga wana pour que bonzambe ça parce que dès que bonzambe ça no sala biloko wana te sa nini elimwa ki biloko te simbaki mais na minute biloko tango ezongi ngana ni bonzambe so ndeni ba msuyo monto fond li porte ya bozo pe tante bo comprendre un peu dossier banaki wapi Guimole ka seigneur roi azi biloko à temple ake kotiki le évangéliste Kabundu Walesa o a gagné na ba justice a gagné na mambele ya ko gagné na bonzambe na talike na bonzambe na ye wana batu bandimi yango bongo oke jo Guimole ka bike non aza faire en kisi le week-end makambo wana ne ezana ngana ki faire en kisi biloko eza délivrance te mabeni batu bazomona wana sikoyo
on lobby que délivrance et simbi T. Donc on a le délivrance. Bon, nazo luka délivrance mais to comme appelle na place wana. Oyebi là le moment là na ndaku. Tant na mai pas Claude de Kabundu Alessa, na monaka Jésus-Christ na Claude de Kabundu Alessa. Yango ça que là ko déposer biloko. Jésus-Christ na otika ngatin. Ayo ko sanga bisala jeune ya 7 jours. Na prière ya 7 jours. Il faut obimisa siko yo nyonso yo sali bana 43 ans na po. Oza mutu ane ko sacrifier 360 personnes par année. Ezali mutu mo na nemo na sacrifiaka. Alors quand on est séné na lia bilia lia. Na faut pas ko kwesa mbongo na nga o alokota na lie yo biloko a chikapa. Zomona. Na zasko na biloko wana. Mais lelo yo benga za biloko wana te nga lingi na bo Jésus-Christ. Tant na approché évangéliste Claude de Kabundu Alessa. Nakuta papa ta omoni ko bimisa ba seklo na bimisa bina non nga nzala ki boye na lia ki banien nga igi na boma batu nga ikutu susi balodo ayaka mambo ya trésor pour tout nga igi moleka ekutu penani petina nga de motrikili ah non eza ba bilo nzambe ne mutasala ke a côté la mutu siko asali ni a dénoncer pour vraiment ebele ba ina mi bali mais que n'ata pas pasteur Mogisho et pas ma casse na ba délivrance wana na ngwa yeso Mogisho makasi. D'abord, Dieu Mogisho yo biloba ta Mogisho. Oyebi ke pona ko mi frère en Christ. To bagare ngano na Bible. Yo Mogisho leko iba n'importe quoi. Mogisho wana bota ma yo bingai. Ta Mogisho ngana zaki na to ke mutakitisi ngai eza walesa. Bo keba na bino wa. So na otanga walesa na nzambe. Mais wana za pasteur, Mogisho za pasteur ko lobi. Akeba. Pasteur moka la passer ya walesa. Bango tu waya. Hello nini naba enenyo so ba kombo nyoso mineno bango tu na bo bango boto na osenga lisunya délivrance pour ni na bengi bango te bana begize na balimité awati siko ba na limité siko on a réveil kuna et pas centre évangélique réveil kuna pas évangéliste Kabundu Alessa au BBC déjà siko ozobo ya bango nyoso donc olingi babilo ranwe kendete nana boy Walesa na bike Walesa zongela nzambe oyo wana ko sambela na 2013 2014 2015, 2016, 2017. Ouais, ça a 2018 on a nzambe te. Papa pardon. Au moins bon nzambe na zo big ça va te belé. Loko le kei e belé ba kozinda. Misusu azomona ngo ba ko koloba te. Nga na lobi na lobi na loki moya ko sola na yo ba frère yo tia pemena ngwana ba frère ya crisité. Ba frère ya crise. Sur base ya mamnini ozolo ba kibunzambe évangéliste kei omoni nini sin nini to ba mamunini oyo eza ko appuyer vraiment ba propos na yo ke non kibunzambe na ekei mais oyebi Walesa gagner ngana na bitumba ya satana na Jésus sikoto na ko pa Walesa eloko eko kozonga susu te tango eloko tanana kanda oyenga na besoin de délivrance pour le monde wana to beta ba gazon ta yoke romona na yebe na koto na moi non Jésus Christ na ya minga na boboto na esengo na bina na roya mona na lu kombi na ko amfia ngokala na ko taka roya mona sima Walesa don sima Walesa ko banini père wa misanga pasteur père wa misanga intercesseur oya bo yango etali po eza dans ozotanga okoluka faculté ni yokosala ngana ba ke ngai lo na pas pemena mais wana Yesu Masiya emo mutabimisa ebi ke no gimoleka un jour comme prophète nzambe pe nga zana abi mutabikisa manelika nae kondima na ebikisi yo Jésus abeba misusta sima ba na njoto te kondima na ebikisi yo so sema na ndimi na yake nazali le passer na tie volonté ana Jésus wa bisanga ke pour ça grand frère na ngai petit frère kondima na yo ebikisi yo mais appel les avant naissance soki déjà vos bota mozaï na appel au koma soki zati ato baluki na potopoto koma pasteur te et frère Gimoleka sikoyo message na yo vraiment parce que au moni ozoloba pena avec tout le cœur hein mutema no nyonso vraiment ozoloba oza vraiment sincère ozoloba vraiment la franchise nyonso olingi nini parce que le rôle a déjà pas évangéliste Kabundu Alessa abungisi bonzambe na 2018 des tortilles ezakuna na ndaku déjà marambozo simba te ba couleur a to vandia déjà marambozo belé couleur on a habité kutso ezanani mais sikoyo nini olingi ozosenga sikoyo nini na basali ya nzambe ya solo o bazolando sikoyo eloko na banana na wana conseil papa na ngai omoni ba ministère nyo surtout ndepé tozali na monde satanique département ezala pe na makamu nango occupé ko boyo zipe suspension
ba suspendre ko zonga na ngosima na bonzambe pe ezanengwana okobe osa mo erreur mo bonzambe kimi alors soki na minute oyo soki bonzambe wana nanu oyo délivrer ba te kimi côté de délivrance ezali yo mo papa wa yeso ko bien na gi nga na moni ka na minute oyo na tio ba délivrer au place so tinga na place dans la délivrance mais na zongi ko samela parce que nga na ba ke centre de réveil nga na ko longwa ngote mais so commence na mona ba nani bana misala mo boye ba ole kana ba TV o ki mo le kandumba o ki mo le kawe ki mo le ka frère ki suppose ka via kalo kwa lelote mais ba bio fongoli porte yo mo na porte mo ko te na fungoli ndeko na ngai eza ndenge nini papa azali kuna papa wale saka bundu azali wana po ka bundu ya kwa nyama mukea maele bele ozo comprendre sikoyo papa na biso azali wana papa azapo na mwana nyonso sikoyo papa ndenge ezalaka ndenge organisation ezalaka kaka na makambo nyonso tu atie misu na sécurité atie misusu na nini na ba service ezali wana sikoyo bato bazapo mona papa ofesa rapport bana batanzala na ndenge nini bana bonzambe tena ba frère ya Christ bazali na ba frère ya crise bazali bavanda bebela wesa papa fo on foka du transport le quoi mania yo bena mania yo faut to kutanga na plateau to kutanga na plateau afanti obichu mo pe peso transport $50 to ka bolanga na yo to yo meminga na kara na tinga libosa palin oye we change ato dia na la lobby oketi na zola na kola ndot na pa na monter fiki na zula rwana pour l'air na nga ba cha so déjà au lieu 25 na yo au futango ndena so futango mais sur mes frères il faut moi frère nengeza so to futa be nyonga nzambe na oboya masumu yepe fa boya masumu afuta mbongo na ngana ponza malimbisa ye donc frère Guimoleka ozo confirmer na mokili mobimba que olongwe na église ti na centre de réveil te ozakuna qui évangéliste Kabondi Walisa Walisa zaka père spirituel na yo donc boza vraiment na ba bonne relation mamnyo so za bien mais olingi ka délivrance simba. Bon, au moins le on a zongi na émission na biki to sanga na yo émission oyo na osepela mingi na mituna zotu na po baike bazolekana baza kotuna mituna moko eza parallèle ezopesa mokanda na kozanga koloba peut-être bazotuna mituna oyo ke yo za ko s'inspirer na koloba ya yo moko c'est-à-dire ya nini soki problème ezali nga na mwana centre de réveil pour nga na kota dans l'église té ye wale sana la singa église ye wale sa pe singa nini ape singa bible abina nga Guimoleka basambela kaboy ye wale sana la singa mwa nyonso tu siko nde na zaboy ce poème ezali na mona papa soka amoni likambe komi mona amati akengoma na mbujimai azongi soka amoni mabe ye aza mosai na nzambe songa alobi mabe etali yete etali nga ponga na bani bonzambe sika so ya landi yango seke ayebi nzambe te po ya kolanda nga te place ya aza wane fo bato balobele okwa babiso we nazobeleke no évangéliste Claude Kabunda wesa nzambe kete aza esu te akei yo donc ndako yeso bongo aza te omwe banyama wana tocha na église wana baba faut conseiller po pasa nde ozana senga na pembe non parce au senti que ba me changer na yako luka mbongo tuna luka pe musate na ozana cop na nga mais juste yaka ke na organiser ka administration o eza pembe na yo po nga c'est criminologie na organiser administration wana na tiki yango na former bango baba ba civil na former bango ba yebi ndeni basaka sécurité mukondi ba yebi ndeni mukonda sola na batu ba yebi ngonga mukonda na kopema po basesa o musade passer obima sur 10 heures obani ko ya mabatu okata ba enveloppe na ya ba action de grâce chwa wana okabela ngo pe batu ba transport banini mais opema raté okokufa mo civil o ba tele poison te opema ti donc yebi ndeni basaka mukondi te et puis mukonda tamola ndeni na voiture parce que autant passer autant na désharmonie ba ko le na remo na be toi net na migo nzamba ate OK Nicolas na sécurité moko boye mutuka mo efeza liboso na yo mutuka mo efeza sima na yo ba téléphone ya na kati so amona embouteillage yo ko baluko ko ta embouteillage te eza loko mukonda ta mwana ngo kibokondo nzamba pesi yo photo batela ngo ne wapo eza milimo pe belebe sima no mais kana ngaka papa bonzambe ezate lokwa na mwana ngo na mbujimai so tokoya tokeno ngo mwana mbujimai so mettre ko samela papa aussi délivrance na po na za besoin biloko ane limwa so na biko tokene Belgique wa ngi futele billet toke kuna te osaka pouvoir ya bonzambe nde na ndako wa nde na zomona ba pasteur so azobe na téléphone fukama na fukami pona minute na obéissance na bonzambe OK na fukama na vana kuna na ota match na zanga kura ba passer moi benga passer ka sanda mbote papa
bana to samela joana na bilo na mona ngo souté. Mais maintenant frère Guy Moleka, est sûr que Nicolo Tobengi papa Walesa na téléphone au luki beaucoup tana malamo bandi émission au moins était mon peu pour salir mabe. Information dans la ndenge belete. Tant bato ba chara ba fungola yo mona papa te. Toko za na lisola mula ebe poto solo la. Ole ba e ma so muso photo solo biso na yo. Mais je passé kuna donc bato sangisa bato mo za na lisola so beta ezate. Là si moi on comprend que c'est uzoba. Ozomona. Parce que papa za ne passé a tu vas on normal que te. Ngana na lisola mo na ko beta. Na te lisola mo na kenaka bilo mo ebimanga mpanzi oyo. Na ko esa passer Walesa na nzoto na sexe amibali na esi passer Walesa mais passer Walesa tini ke nobo ke na manya atalango manya na ke na poza ode na yeme manya ko mona bo na ngate na funga na nzoto na be manya moni yango mais so la bonzambe na nipo papa tini biso mais manya mwasi na ngate o mena mbesi non o ba kanda msula nango o comprendre po na eso manya o bige Goliathi na David nzamba eba kawana mamona kake kombe fesama moko akufa moko atikala vous comprenez mais David azwa lisumu te ndemo pezanga na yo verset ndoza na okofuta ngo mais keba na ba réaction ba confirmer que délivrance est simbi penate donc non peno komi mwana nzamba solo te oh na lobi ke nzamba mwana nzamba délivrance ne simbi te et frère Guy Moleka eza vola ndenini mutama mécanicien mais garage ya osa musala ezate siko so indeti frère moi oluka numéro siko ya ninga ki monseigneur ya ba série wana opesa na ope c'est mutaya sikoyo na watina na veni bomenge na pas passer wa esa de C5 na tine kikuna po na yabike badia kla makasi bazakuna ya ina tana eto chance monte po ngaza kwa roi ni na seigneur kune fale wa esa zwa kana ngai pour vérité yango bat ba ko comprendre yango kana nga ko pesa pa ba dia krete po ba misiko nga za yango fo yende na mwaki na nguya wana ese ya na eseke ba tunyo swaze pa na ba na nguya wana ba dia ke bakasi bazana me o nga mona cheye na leka ba ngoti na koma cheye mais na beti li baku na kwe na ziba échec nga na zwa ki wana so ya ko centrer nge pa mutu nini yende passer Walesa akozwa ngai avandisi ngai gina ngai oza mwana tala na yebike délivrance esimaki te peut-être ça travaille na ko tungisa mwa mutu na yo nde sai ke biloba loba olega ba site internet Guy Moleka vandawa ngaza papa lim mwana wake na senga bomengo wake naka azonga basaka nini balimbisaka ye Vie Nouvelle Média TV émission spéciale. Donc Guy Moleka, c'est vraiment à lobby, hein, à lobby à solo lina mutema. Donc azaï vraiment à bombité à lobby et na ba rumeur, ba les ont dit, ba tout nyonso, ba mauvaise langue. Ou bazolo ba no Guy Moleka zo finga évangéliste Kabundiwa. Laisse ça ou bazolo ba yazolo ba ma bepo na ye, boki ba propos, boki ndenga solo li. A fingité, mais à solo li azan la bo senga moroboy. Frère Guy Moleka tozan na souka na prometa qui fidèle, il y a Vie Nouvelle Média TV, na prometa qui au Guy Mungu, les visionnaires avec une vision de grandes envergures, tout le monde a ba tortue, na souka, tozo gene Michel Koué, azo filmer les biso ba tortue, place baza, tozo kota na kati ndaku, lilo bana na souka. Et logo oyo nga na zoloba, base na ngo za délivrance. Logo base na ngo za délivrance, nga na kotika kote me na tata na nga ete tia kozong sa bonzambe na ye. Pour ce bonzambe na ezate aye ba kena ba van ba za bonzambe na te eza ba petit trésor ba mapasa ba gracia ba koza bonzambe wana te c'est-à-dire que ya za roi roi au moins tant mobuta koya ki ba général tout ba sakini ba lala so se wa esa lelo akwei biso ba Guy Moleka to ba gazon na ba to nganga mususu batanga ba école mona ba na ngai dernièrement ba ngai ba na na classe vous comprenez mais et ça les soni pour ba nini ba to to za ba numéro na ocha numéro pour na bango te ba benga ba insulter nga ba n'importe quoi na téléphone donc na ndinga musique vous comprenez mais na ma ke papa esinga ki ote aiza pour crédit aiza ba za ko sambela ba na ba tebe mo boye ya bata mokili ya mabesi koyo o sa ndinga pesa na yemo évangéliste eza makamata misato be kato mo na sandinga bi wa sa mutakanda nde na za na ndinga zo na haki no na bando sambela me na ndakule na okende te na biro na yepe na okota te soki na faire te na okota kuna soka benginga na ndakule na okesoka benga po tala wa sa ndinga za so ko beto lingana mo po ndinga za na o ba to be bazana ba utana ngo bambuka yenda ya na bango ata ba mona ba mabe mo ya ba kene pai
ezate po yena na bango mais ngaki mo ekana na kinwa baninga pe bazali bamoni pe makambo ki ayeki délivrance simité boka no koloba te okazo yango yo ngana sina fungoli c'est-à-dire que la personne papa message a simba kune pa na simba azonga na bonzambi wana pour que bato ba ko bika po ngaki mo ko na biki te pe yebaki eko simba te to yoka ngana oti toko yoka te parce que ngana futi mbongo na ngai hôpital fo na bika mbongo hôpital na futi eza ba statut wana eza ba statut ki na futa ba $200,000 po ya na kuna ngai eza ba statut ba $120,000 po yawa na ko pe ozabilo ko na ngana teki na ngo pa ba magicien na zi ba mbongo sima na ko sambela mais na ndimi ko pe so bilo ko tumonga za délivrance te to le kabuni wale sa ngako mona ngai zalaka Guy Moleka ebenga nzulama ebenga ningo la saola aigle te pardon pigeon ta na bibo mona ebenga elasi pigeon yo be ko mona zali kabundi ozali nyama muke ya mayele belé so yeba ngoke pigeon pe sikoyo na bible alobi nini pe ezoke ndenge nini papa kana otanga so bible te na corriger ote mais na fungolo kake de nyama mayele basé nini bakutani nazwa délivrance. Merci Azwa délivrance. Mais belé ba loba délivrance mon frère Guy azosinga onde ya futela ki mbongo nde ya nyongo mbongo na futaki boko zwa temple na tumbango mutaya témoigner bimili boso mais mbongo mbango anati nazomi sambwisa no ngana sala boye nazwa bana basi boye nakenda ka est-ce que yé mutabenga yo oh bongo ne ya zana sode ya passer yé mtamiti passer nzambe mtachaki eti nzambe atanza mokili na ye yefola na ndenge ezali ye batie wana mpona biso docteur koyesaka te ki te nde nazawa hôpital eza yo te yo batie hôpital pour na traitement nde batie église batie responsable aza wana so toza te babenge passer te. Merci beaucoup Guy Moleka. Tango Guy Moleka lelo azui délivrance totale bameme na Guy Moleka na kwemo bona weze pena ya kotaba ya ba ngaba kuna be Guy Moleka pena bana nzambe alingi bino botala na liki 19 nzambe alobi boye tam ta oleka na kara otanga bi garçon azam tabakisi wesa mtasala usoma so lokumango mais lokumu ya liboso wesa tika ozwango lokumu ngana na liboso ya témoignage eza lokumu ya Jésus Christ eza ya yote po mkonganza mala kisangayo alasanga yo te mdo mimonsa te alasanga yo nanani na Jésus Christ azo la kisanenga yo otema dans l'espace olati bilamo na pisa na témoignage wana chemise à pembe pantalon kaki na montre ezaka juste le kwa ko ngana lacho yo ezaka ba montre moko ya boye na kati ya parquet ya nini ya 4 mairie tango kitaka père dans la vérité ti on a tia comme nonga bi yango passer on ma garde de corps mais na mona tango kitana santa non Saint-Esprit à Kitiawa. Ce qu'on a mis tout dans le monde, passé, et puis un méchant. Pasteur, EZOPC méchant, c'était Guy Moleka, notre frère Guy Moleka, qui jadis, vous l'avez connu, un moment en belé, Bokindenge, Yemoko, n'a pas propos n'a témoigné. En tout cas, Azolo Banam Tema Mobimba a expliqué, Azobang les sous-sous, Mamboanate, Mondouanate, mais jusque-là, la délivrance pour notre frère Nabiso Guy Moleka, ils en ont totalité. Donc ils en ont raté, ils en ont mambélé pour ça naïka yangwana, aligni mambouana, amonango lisoussouté. C'est la fin aux ajustes première partie, la Vie Nouvelle Média TV, émission Affaires Nation, deuxième partie, troisième Rosala. Pour le coup moison il rara et soumassia. Et vous s'abonner belé la chaîne vous allez jamais déçu partout parce que les loges Bomoni Affaires Nation la ville province de Kinshasa. Lobby Lubumbashi, lobby Oguna Brazzaville, mais tout ça, et match les autres continuer pour la émission, pour la dossier, en tout cas, ils ont à suivre. Tout ça, on a promis Taïbino, tout ça, est-ce qu'on a un frère Guy Moleka. C'est parti. Télévision à chambre, télévision à chambre, vis-à-vis à retour Eziki. Où est-ce qu'il y a place de Zakana Mirawa, vis-à-vis à retour Eziki. Auto vani alibana bomonana ezaya kozika oeza libosona c'est bota eloko abwe za ndako Guy Moleka te mutauti patron. Tezé loko moke ils ont une chambre ya bana abete la mitendo vis-à-vis à kolakisaki ozanga esaliki nazolo kwa bana na sa nini na tia yango awa yango na tota la match yango na tota la vie na Guy Moleka yango tout moni photo moko expliquer on a yo kalato photo yo c'est mon vieux Adolphe à l'époque Adolphe Dominguez à l'époque oyo ma grande sœur elle s'appelle Cocotte Tingila. Ye aboti jiba yebie moi ça jiba liboso ya vie o baboti na moi na komo ya Jani Versas donc sœur nanga c'est ma sœur baboti na poso za ba meti to abena ba noir mais yo mi frère o yambi jay sumasi ro tumba babilo rote Adolphe azara frère sœur nanga pas da sœur ya moi na chango wana OK à suivre tout
muso amona okola ke ote gimoleka so nini biro ya gimoleka travaillaka yango yo biro ya gimoleka yango na travaillaka na si bomona ba document nazo tangela nyoso to ezali wana ba globe terrestre eza pona koyeba ata nazo linga na voyager mboka ina oki wana ndo sena monde te maintenant c'est na ndenge ya kimokili boyeke non nazo voyager na okenda biza ba biloko wana ah to kuta sikoyo akati ndaku oh zilana taxi na mwa ah tous en kati ya na résidence ya frère na biso Gimoleka et tous a juste na résidence na ye et c'est amba yesu ndeti mokonzi pe mobiki ici et azobanga iselo te azobombelo te azobombelo te ouais Michel Koué moni bana koba na kanti bozomona au nom de Jésus bozomona koba wana yeyo bazami bale muso akoza na sekuna so bana bakanisa ke ngam na sombi yango baye kozwa yango batie basinga boye oke ngai te donc za babilo tonga yeko comprendre ngabia biloko ya misiko ekomi kosala nini ekomi kozongela nga yango esala ke na koka kosala interpellation ke délivrance esimbi te temple pe ya jet na Belgique ezongi oyo ya boma ezongi donc c'est-à-dire que oyo eza porte ya chambre na ngai oyo porte ya chambre na ngai ndi nazolala c'est-à-dire na la pembeni ya cuisine place babilo kwa eza ya kobima mais avec Jésus-Christ na yebi ke tout ça ira donc eloko mongo ekoma te na si la 16h awa ba intercession ba kozala oya ba relation parce que ta ko mwana nzambe bana nzambe ba koya ebele o ba koya intervention pour ma remettre Jésus-Christ maza ko landela nde to sala ba prière na dozi ba 16h ti 20h nde to sala ba prière na bango et ba 16h tu 20h mais jusqu'à quand le dingue ba koba ono ezara na ndaku donc ti après prière ou comment bon sikoyo nde na zabo e vision bimba na yekozwa tango Jésus-Christ a su couper sa deuxième message alobi na ngai Gimoleka ne vous en faites pas même papa na yo a comité nga na nzambe na bini na sali mais na kopesa yo délivrance o abenga ngo auto délivrance na mitungisa na koyeba auto délivrance ezali eloko nini juste na kene école place na tanga école pastorale na habité kozwa soni eza mabe ba mona intellectuel azokoma mais nga za ngai profane na makambo etali Bible donc nazo tricher ba bazoyeba te po ba kotina na classe place nga na tanga ba prophète bazali ba prophète bazali ba grand pasteur bazali nga na tanga place mona bango ozomona donc ndenge nzamba alobaki ke abimeli nga na chambre courir kata na mo lumière munene kana mo pa Claude Kabundu walisa tango yepa ko mona ngai alobi na ki arosanga auto délivrance na kenda ko senga ba passer auto délivrance dele on va expliquer nga na bino ezali ndenge yo ko timisa ba vérité o mona ba cimetière ba jet onzo babilo mususu ezalana sozo babilo mususu profonde ezali yo bo sana ça bina ba calcul bimisa biloko wana pour que délivrance na yo mo nzambe arosala nini arosala ngo mais to rosala ba jeune awa en plus to remona ndenge ba jeune to remona pe na ndenge ya ba prière na ndako awa ko délivrer ndako mobimba to remona ndenge ba prière en plus to rosala ba veille de prière le roi nzambe abiki a ko travailler aussi les veilles de prière si il faut délivrer c'est ça na ba résidence na onyo surtout awa ndeza ipe na base e ko sama a place temple zaki po ndako ndeza la bisika nyo to temple tambola même te ba locataire ba li ko temple tambola ngako ngati locataire akufa lupango na ko ngati locataire zo problème mais bamba vana banda ko ba temple ngale ona ozo mbongo na suka sanza ne bamba te ba temple za ba bisika ne déplacer ya ona osenga ke délivrance za makasi po na obata ba bota wana ceux qui ba retour ezali ngako zali na Jésus-Christ na ngabwe ona bamba na Jésus-Christ ba nyanga de na ba sere beli ba na ki nzambe ba comprendre nzambe te ba frère ba comprendre nzambe te ba sela nzambe na ndengo ba mona ke nzambe ba lukaka ete nzambe na kisa ba ndenge ba sambela kai po ya ona yo zona nazi yango na kata kirdam donc ils ont monté ensemble par la volonté de lui et ils ont monté ensemble par la volonté de Dieu. Nous avons ensemble par la volonté de Dieu et non par ma volonté parce que par ma volonté on va na quitte na ensemble là. Mais là par la volonté de Dieu à la qui est monté faux à genoux on gouma pour ma bonne on te fait coup on gouma mais nani yemo nzambe mokonzi. C'est ça. À suivre exclusivité nulle part ailleurs que dans votre chaîne Vie Nouvelle Média TV. Gimoleka, notre frère Gimoleka, ça la émission, mais oh, vraiment c'est vraiment spécial pour vous. Nous sommes toujours au Gimongu, les visionnaires avec une vision de grande envergure. Tous on a pour Nabino. Dossier à Gimoleka, Yesumasi et à Kotsiango et Yemorum aussi Sango. À suivre.